Na mwa histoire oyo nga nayebi eza que histoire Victoria, soki tozongi na histoire ya les 12, pardon, babenga bino les 12 salopards. Apôtres. Ah, les 12 apôtres, ti na ndenge boyaki okoma. Mais après, comme vérité na histoire ezalaka mwa têtu, tout d'un coup, après la mort de King Kester Emeneya, ekomaki neti Victoria ekomi ya kowelela. Pourquoi? Parce que yo, de ton côté, tu as dit: on peut pas kotika histoire oyo ekende boye. Bandeko misusu mpe ya bamusicien de l'autre côté balobi: biso tokoki kondima yo dirige biso te. Peut-être bacomprenaki bien te. Omoi liwa lere eyaka, elobaka te, hein. Ebetaki bango, bazalaki bapur petit ya vieux Kester, parce que biso ozalaki su te, bazalaki bapur petit, donc balela vieux. Biso mpe bafamille tolela ye, ngai nalela ye doublement, côté ya ndule na côté ya famille. Ozomona, petit bacomprenaki bien te. Bamwa normalement nayaki te na boule ke Victor Eleison. Maintenant okuta bapetit bazalaki na mawa ya vieux na bango. Ah, vieux atiki biso boye, nga bino boza na besoin ke nakutaka na bino, na aide bino na kobanda ozala, parce que nga moko naza Victor Eleison, naza parmi bafondateur ya Victoria Eleison. Ah bon? Oui. Ozoloba ngo te mpo moto asi akufi? Non, tozalaki, yo olobi awa tozalaki 12 apôtres. Tanga baapôtre yango so otangi. Bazalaki, bavandaki na ye ti. Non, style ya Victoria eza omoni style ya Victoria. Bon, wana ko style ya Victoria déjà eza King Kester Emeneya. Style ya Victoria eza nga, donc okoretrouve yango nulle part ailleurs. Donc bakoyemba ndenge balingi, bakosala tout, bazokopie oyo biso tosalaki, mais nga naza original. Répétition ezalaka Azalaki bien. père de famille, azalaki na basi mwa ebele. Na basi wana nyonso abota bana. Sikoyo leri ye akufi, bana mosusu bamimoni neti ke non, biloko oyo eza ya papa na biso, biso tozwa yango. Alors bana mosusu oyo biso mpe toyebaki, biso baleki ya Kester na baya ya Kester, toyebaki mpe baza bana ya Kester. Bana wana baki koporte plainte, babi no, bandeko na biso bakozwa biloko tu te. L'état lere amoni ke désordre ekoti, l'état asala nini? Akangi baplan, kokanga-kangi na 18 mpe eza na kati. Ya bana bo bana. En tokota na polémique wana te. Te, eza polémique te, ezaka baidée. Non, nalobi. Bamama wana bakoma na bajo na bango mosusu. Chose normale. Ouais, eza normal. Mama na mama, biso totala so makambo mama te. Bamama akoma na bajo na bango. Toza na makambo ya bana. Bana tu oyo Kester atika baza bana na biso, nde tozobondela bango bakutana, basolola mpo bazwa biloko na bango, tokende l'avant. So ozotanga soso mama aza na mobali na ye, azosala facile. Non, limbisa, na comprendre terrain wana mpenza. Voilà, yo mpe oza père, oyebi. Terrain wana, soki tolandi yango osielo moka. La maison Stellman vous propose des prestations de qualité pour vos gâteaux de mariage, anniversaire ou autres événements. La maison Stelmag vous propose aussi des gâteaux personnalisés pour vos anniversaires ou autres. Contactez-nous au 06 63 30 36 83 ou encore au 07 81 83 15 74. Vous pouvez aussi nous contacter sur la page Facebook Hostelmac. Pour vous offrir bien plus qu'un flat hôtel et faire connaître la nouvelle expérience, Orideso Commercial Kinshasa à travers l'Afrique centrale écrit une nouvelle page de notre histoire. Un service de rénovation sans équivalent, conjuguant dans une même dynamique plusieurs offres d'exception. Flat Hotel avec deux chambres de luxe supérieures et exclusives répondant aux normes internationales, Orideso est un palace iconique. Restaurant au menu exceptionnel, mini salle de conférence qui dévance les attentes d'une clientèle toujours exigeante. Boutique d'habillement au tempo et à la mode. Oredeso Commercial Kinshasa vous garantit le meilleur tarif pour vos frais et transferts d'argent avec une agence sur mesure et professionnelle. Aussi pour vos frais maritimes Paris-Kinshasa, Oredeso, c'est aussi le commerce général. Vous voulez savourer l'ambiance de la capitale Kinshasa? Pas de panique. Oredeso met à votre disposition un transport permanent de l'aéroport de Njili jusqu'à votre destination par réservation. Oredeso, c'est aussi l'assistance voyage touristique et d'affaires. Redeso est à Kinshasa sur l'avenue Dibaya A8, quartier Matonge, dans la commune de Kalamu, derrière la maison de la Bible. Pour tout contact à Kinshasa, +243 99 83 253 26 81 97 38 612. En Angola, +244 92 34 14 471. À Paris, +33 75 128 21 63. Redeso commercial Kinshasa, toujours avec une longueur d'avance. Question, qu'est-ce qui se passe? Après un bon moment d'absence, aujourd'hui, nous aurons le plaisir de recevoir un parmi nous. Il a été parmi, aujourd'hui, il a accepté de nous faire honneur. Pendant qu'il avance, je sais que les gens se disent waouh. Na banda na cerveau, na banda na bakiamen, na banda na banda. Nyonso kaka, donc cerveau mélope, bakiamen, kiwini. Kiwini. Boussole, ka ndenge yo moko olingela. Et certes, et certes, et certes. Voilà. Ça va? Roule les. Comme ça, on a l'occasion de voir un peu nos téléspectateurs. Nalongola quand même. Ouais. Joli Moubiala. En chair et en os. Bienvenue à Kinshasa après combien de temps d'absence? Nasali presque banda nakenda, nasali presque 6 ans. 6 ans. 6 ans nayesu te. Tolongola Covid. Pour Covid, ekei na biso ba 3, 2 ans, 3 ans. 2019. Ouais. Donc tia na Covid tu na kati donc. Te, soki nalongoli, donc obeti 3 ans nanu ya yo moko sans Covid. Voilà. Mais entre temps otikaki bana bato awa. Non, bapeti wana baza bamusicien, bana bato te, baza bamusicien. Bon, otikaki bamusicien awa oyo badépendaka na yo. Est ce que oza kokanisa mpe mwa sort na bango na absence na yo? Mais non, bapeti nazozala na bango tout le temps, nazala na bango tout le temps po tonapesa bango eserta na force na bango na courage mpa bazali. Donc bapeti bazalaki, sauf que mikolo nyonso baorchestre nyonso ezotambola yango su te, makambo ezotambola su te. Makambo to ezotambola su te, ekomi kaka bapeti bazodébrouiller, biso mpe baleader tozodébrouiller. Mais banani faut badébrouiller mpo basunga bapeti? Non, petit so azali leader, aye te. Petit mpe akoluka akufamia te. Fu ye mpe atambola mwa moke, azwa mpe. Loko nga na ye boye. Makambo efungwama. Makambo ezala. Nous allons nous asseoir. Merci beaucoup. De répondre à cette invitation. Merci. C'est vrai que ça n'a jamais été facile de pouvoir comprendre cette réalité. Moi, j'ai dit merci de nous honorer être sur ce plateau avec vous. Il y a à boire et à manger. L'actualité, c'est l'acoustique. Tout le monde Tout à en fait. parle. Mais avant d'arriver là, moi, lisolo, pandémie oyo. Lisolo ya Covid, oyo, comment tu l'as vécu, comment tu continues maintenant à vivre avec? En tout cas, tozoyeba te makambo nini ezoyela biso na siècle oyo toza nango to partout, hein. Ezala na France, ezala na monde en fait. Donc tozovivre yango kaka, tokosala autrement te, tozalaka tokeba, tomilengela, tomibomba. Eza te ke oyo likambo ya motu te, ya motu te. Biso tu il faut tomilengela, ezala na France, eza kote na wuti. Donc tolata ba cache-nez awa mpe tozomilengela, tozolata ba cache-nez wana, il faut ezala, eza mpona motu tu, faut komilengela maladi yango soki ewuti wapi, soki ewuti wapi. Donc Voilà, photo Bilengela, c'est vrai, et le message est passé. Déjà pour commencer, 6 ans d'absence, ozongi na mboka, on ne saura même pas te poser la question, boni makambo ya musique, mais il faut reconnaître quand même que kuna pa na bino mwa activité bandi ozonga. Na France, oui, moke moke. Maintenant mpenza te, ezokaka ezongi, maintenant mpe ezongi te. Maintenant, Restaurant ezosala, babiloko mosusu esala, mais baconcert en tout cas ezongi mpenza te, ezongi mpenza nanu te, mais je pense kala mingi te ekozonga nango. Qu'est-ce que tu penses pour la bandeko basi ba programmer ba date pour na ba concert na France? Ça va aller? Oui, ça peut marcher. Donc omoni France eza ndenge mosusu, kuna baza na baloi na bango ndenge mosusu. Donc namonaki neti kote wana bafongoli mwa moke mpo namoni bapub ya baartiste ebele, mais nazosouhaite ke efungwama parce que un artiste aliaka na mosala na ye. Soki babloquer, tokolia ndeni? Kala mingi te na sur bango, namoni bavieux na biso bankovia Kofi epa aza donc certa nakokaki kobeta. Donc vieux moko totika na ye wana certes, certa mpona banda na becerta. Mais bino bozala na communauté na biso, bino bozala na poto wana, vous êtes sur place. Oui. Je saurais peut-être pas reposer question, je m'aimerais quand même comprendre, peut-être que tu as une idée. Phénomène combattant, est-ce que maintenant ça va? On peut dire quand même que ça va aller, tout se passera dans de bonnes conditions? En tout cas, naza mingi te na makambo ya politique. Eza politique? Non, nazokende malembe oyo pene ezalaka neti mwa lisasi mpo yo moko ozoyeba kebakeba okozonga kuna. En tout cas, nga mpo na ngai nayebi mingi te mpo na bacombattant, mais oyebaka bango te? Nayebi ke bamanifestation esalamaka banini, ezala biso te bacongolais, eza bikolo mosusu bamanifestaka na bango, mais ke nayeba mpenza ke non, bato basali boye wana mpenza, moyen na kota mingi eza te. Eloko nayebi kaka ke kala mingi te ndula ezozonga, ndula ezozonga, bato to bakóma libre, baconcert kobeta. Mais ke nayeba ko bacombattant basalaki boye, en tout cas nayokaka mpe ndenge oyo oyokaka. Oyo mpenza yango babenga l'homme prudent voit le mal de loin. Bacombattant bazali kome ebuyaka mo makambo. Voilà, ah, côté wana, voilà. Alors, voilà, on va quand même donner une idée à nos téléspectateurs bandeko oyo. Peut-être en te regardant, les gens, on ne peut pas s'en passer, hein. Quand c'est un frère, paix à son âme, King Kester Emeneya. En te voir, on les retrouve en vous. Parce qu'au fait, il y en a des pères et des mères. Des pères et des mères, ouais. Est-ce que rapidement on peut donner une idée à nos téléspectateurs s'il faudra vous ramener à une brève présentation? Oui. Donc, Naza Joli Moubiala, le frère de King Kester Emeneya. Nga Naza juste après ye. Toza 11. Tozalaki 11. Donc, nga nazalaki juste 8e, ye azalaki 7e. Donc, naza petit na ye. Voilà. Et puis, lokola olobi makambo ya King Kester, nakoprofite mpe koloba kopesa en tout cas na ye na période moko ya bien te, nakuti bato bakufi. Bill Gates na biso, donc nani, Cardozo Mwamba, moto wa Falanga. Cardozo Mwamba, moto wa Falanga. Bill Gates akei, Cardinal Mosengo akei. Donc eza mawa trop na ye na temps moko ya bien te, parce que moto wana naomoni mpenza vieux na biso, mais akei, donc ezopesa komutima, ezopesa bien te, ouais. Ça c'est sûr. Alors, lelo nalobi tozonga na mambo acoustique, mais avant tokóma kuna, Victoria, patrimoine oyo, on n'a jamais compris tout d'un coup, on va parler de Victoria aujourd'hui. Na moi, histoire oyo nga nayebi, eza que histoire Victoria, soki tozongi na histoire les 12, pardon, babenga bino les 12 salopards. Apôtres. Ah, les 12 apôtres, ti na ndenge boyaki okoma. Mais après, comme vérité na histoire ezalaka mwa têtu, tout d'un coup, après la mort de King Kester Emeneya, ekomaki neti Victoria ekomi ya kowelela. Pourquoi? Parce que yo, de ton côté, tu as dit on peut pas kotika histoire oyo ekende boye. Bandeko misusu mpe ya bamusicien de l'autre côté balobi biso tokoki kondima yo dirige biso te. Où en sommes-nous aujourd'hui? Bon, wana bapeti na biso, bapeti baza kuna, bango tu ya Victoria eserte yango wana opesa bango tu, peut-être bacomprenaki bien te. Omoi liwa lere eyaka elobaka te, hein. Ebetaki bango, bazalaki bapire petit ya vieux Kester, parce que biso ozalaki su te, bazalaki bapire petit, donc balela vieux. Biso mpe bafamille tolela ye, ngai nalela ye doublement, côté ya ndule na côté ya famille. Ozomona bapeti bacomprenaki bien te, bamwa mésentente ezalaki, mais sikoyo toyokana na bapeti bazali, Victor Eleison ezali me baza wana, bango tu bazali na bapeti oyo mosusu bayembaka banzembo ya Kester, bango tu basalaka honneur ya Kester, ya famille na biso. Donc eserta epa na Mais nini emotivaki yo koya? Boyokanaki na ndeko na yo soko akufi, yo ozwa héritage nango? Non. C'était quoi? Lere nga na ye, normalement nayaki te na boule ke Victor Eleison, mais nakokuta bapeti bazalaki na mawa ya vieux na bango. Ah, vieux atiki biso boye, nga bino nakotika bapeti te, ifuna. Nga avanda na mikili mpona aider bapetits, nazala na bango mpona kosoulager bango, tozala na bango bapetits. Avant kutu nalobaki nga nazongi Victoria obe nakutisa bango, nayebisaka bango ke ngai navandaka na mikili. Bino, nabengi bango tu na baoyo balongwaki, nabengi bango, bozala esika moko. Soki boza na besoin ke nakutaka na bino, na aider bino, nakobanda ozala, parce que nga moko naza Victoria Eleison, naza parmi bafondateur ya Victoria Eleison. Ah bon? Oui. Ozoloba ngo te mpo moto asi akufi. Non, tozalaki, yo olobi ya tozalaki 12 apôtres. Tanga baapôtre yango, so otangi, peut-être nazalaki septième apôtre, ta mosusu huitième apôtre. So otangi baapôtre, mais bapetits, elingi oloba te mpo bango bazalaki na 12 apôtres te, baza bavictorien te. Non, baza bapur petit vieux aforma, donc baza bapur petit na kati ya Victoria. Toza makila moko, tobana na biso, baza bana na biso, sauf que bango bacomprenaki te, bakei nango bandenge moko boboye. Et pourtant alingaki tozala biso to ensemble, ndenge balobaka, l'union fait la force, parce que nga moko mpe nakokende, ekosimba te. Mais qu'est-ce qui a fait que du vivant de ton frère oyaki te, ozonga Victoria wana, oye aza kokamba, ozala na Non. Bango? Papi, yo oyaka mikili, oyebi na mikili bato nga l'heure nake mikili, naza père de famille. Donc l'heure navandi kuna, orchestre moko ezalaki, eza kobeta kuna, ezalaki Viva la Musica de Papa Wemba, docteur wape, son âme repose en paix. Donc l'heure nake, ye moko le king, comment, le leader maximum abengaki: mais non, yo kozala ndenge wana te, vieux nango Bokula azali, Viva la Musica eza wana, okobeta na Viva. Problème ezalaki te, nakobeta na Viva. Mais banzembo tu ye aza koya, soki aye na mikili, avant ayemba, akomona nga mpe, mpo nga nabetaka mpe na parole ya kote wana. Ah, petit yaka na todéchiffre même basalaki kote oyo, mais mpo na confirmation, mona ntango mosusu mpe bakote mosusu vie voix, place wana ifo ezala boye na cadre arrangement. Yo ozo expliquer voix wana, prof? Nabi me baprof mpe babosanaka te. Prof akobosana mwa moke, mwa élève non. Prof, place wana normal ezalaka bo. Ah oui, ase rappeler, naboyi te, ye aza prof na nga, ye moto alakisa nga koyemba. Mais tellement nazalaki na ye trop, nakomaki mpenza neti assistant na ye quoi. Donc nakomaki vraiment na niveau mpe ke no nakoyeba ke no, ye te, nakomaki na niveau wana. Parce que place osali nga plaisir ntango orappeler ngai que prof, élève mpe alakisaka ye. Voilà, tout à fait. Ntango prof aza te, ntango yo ozongi Kinshasa, oretrouve Victoria, so nini fo etinda yo ke yo kaka nde fo ozala leader ya groupe? Eza kowuta Parce que kipoto style. Mais style nini? Baoyo mpe bazalaki ya bavandaki na ye ti. Non, style ya Victoria eza omoni style ya Victoria. Bon, wana ko style ya Victoria déjà eza King Kester Emeneya. Style ya Victoria eza nga, donc okoretrouve yango nulle part ailleurs. Donc bakoyemba ndenge balingi, bakosala tout, bazokopie oyo biso tosalaki, mais ngai naza original. Nauti tosala acoustique awa, nazwi bato mosusu tobeti, mais soki eza kaka Victoria Eleison, ozomona. Donc style nde eza na maboko na ngai, na oyebaki no awa tokobeta boye, awa bokosala boye, bokosala. Bien sûr ke bazalaki na prof mpe le king, mais l'heure ye akei, donc assistant na ye aye, il faut onimela ye. Soki bozonima te, eza neti ndenge osala émission boye, bapetits na biso bazalaka, bayebi ke osalaka boye, obandaka boye. So banimeli petit wana te, bakonimela so nani? Voilà, na sens wana, mais Mais pendant que yo ozalaki na king te, eza na bapetits oyo bavandi na king depuis depuis. Naboyi te. Entre bango na yo, qui est le meilleur assistant? Parce que yo ozali no na Question poto. Nazopose mabe, papi. Te, meilleur assistant, yo assistant na côté famille, respect, yo assistant na côté fondation ya Victoria, respect. Mais eza na bacours mosusu yo ozwaki yango te. Neti cours nini? Bacours tu oyo ye aza kopesa bango, eza bacours oyo biso tu toyebaki yango déjà ke cours wana ezali. Mais yo bazwaki yo neti repêchage ntango ye aza te, parce que yo oza na poto na Mais Viva. Yango na répondre ngai, bacours ye azopesa bango wana, ngai nayebaki yango déjà ke awa nde vieux apesa, akomi na étape tel, akomi boye, donc ngai faut so continuité, il faut nasala boye, nasala boye. Donne Voilà. une idée ya continuité na yo. Okuti bango na étape nini? Ok, aujourd'hui, si on doit parler de Victoria, tu les as ramenés à quel niveau? Bon, omoni bapetits yango, nauti oloba tout à l'heure, bapetits Victoria Eleison ezali bango tu baza bapetits na biso, neti bapetits Dekana azalaka awa, ye akumbaka Victoria Eleison ecerta. Mais nde bapeti yango neti kaka mwa matoi mangongi. Il faut bayokaka ata biso lelo obeta na lenkuru. Tozoyoka, toza bagrand chanteur, mpo ngai na banda na ye neti papa yema na banda ne kala, banda na bakanakushi puke bango do nayebi lenkuru na ndenge nango. Mais vieux mpe azalaki lere moko sozoloba na ye azoyoka, mais bapeti oyo ya biso oyo esalaki neti ke badon bayebi déjà. Selon yo, baoyoka te, pourquoi? Donc bazoyoka te, bamonaka na moto Joli Mobiala. Donc bobobo te, Joli Mobiala aza artiste musicien eye azali cofondateur yana, ayebi mpe mingi mpona makambo ya Victor Eleison. Akolakisa bino mwa mokinda oyo bino boyebi te, abokota boye, akolakisa bino mpe mwa bozala boye mpo ezala boye. Mais nga mpenza nayaki na bule ya union fait la force, tokutana mayele na bango oyo ya sika na mayele na biso oyo ya kala, tosangisa, tokende de l'avant. Bapeti bacomprenaki te, mais nazo regretter ke bon, ke bapeti basali bastationne bamoko moko bazobeta tu basi bastyle ya Victoire. Non, félicité bango, bazalaka na courage, baza na courage. Oyo ndule soki osengage, donc otika yango boye, ezalaka neti yango te, osala soni. Est-ce qu'aujourd'hui on peut donner la chance, dire qu'est-ce qu'il faudra s'il faut ramener Victoria wana? Heureusement pour nous kozongi Kinshasa, quelles sont les idées, ba innovation yo ye nango ke bandeko place ba Hollanda, ils peuvent se dire: bon, tobungaki nzela, mais maintenant on peut revenir dans le normal parce que vieux azongi? Bon, nga nakolobaka bo, nga naza Joli Mobiala, asali acoustique na nga rumbaru ya Joli Mobiala, le cerveau molope, leader naturel. Mais so bapeti wana base regroupe bango nyonso, base concerte, bavandi, babika non, bon, tokutana ou bien concert eyali, bon, tobenga vieux azala na biso, na kozala na bango po baza bo bazoreprésente biso, na kozala na bango, na boya te. Mais soki kaka bavandi na bango kaka, bon, kombo ekozalaka Victor Eleison, tosala eloko te. Ça t'énerve de voir Petit Moko atie banderole quelque part au nom de Victoria? Non, ekonerve nga te, parce que basala honneur na biso ya vieux. Kutu nakokumisa ye soki mpe nakoki mpe kokende na concert na ye, na assiste ye, naloba yango déjà, ekoénerve nga te. Aza bapeti na biso, bazala bien. Soki atie banderole na ye keno na kombo ya Victoire, nga kutu naloba Victoire ekóma nango ata 1000. Ezaka honneur ya vieux, ata 1000, ata 3000, donc yango kaka nazoka bapeti ebele bazobeta, donc ozoka voix mpenza, donc emene ya donc le leader maximum. Mais baza pour bango, bazosala honneur ya vieux na biso papi. Ça me va droit au cœur de pouvoir comprendre que okomona makambo autrement, parce que la réalité na mboka na biso, balobaka soki kolo orchestre akei, apparemment esukaka kaka orchestre epelimwe. Tu es d'accord avec? Mingi ezalaka bongo, mais parce que bato wana basalaka continuité, batalaka bayo basalaka mwa boye, basala batiaka neti mwa hein? Donc mais soki vraiment basimbani, orchestre koavance nango, hein? Parce que moto moko akei, eza orchestre mobimba te, hein? Voilà. Ndenge oyaka bozwaka mpe occasion ya kokutana na ba frère oyo mosusu ya baartiste musicien baévolue mpe na Kester avant peut-être sa mort, et que tu es à Kinshasa, tu prends le courage de faire un coup de fil, komeka kotuna bango mpe: bino bato bovanda awa, bino bozali awa likolo ni fo tolanda. Oui, nasololaka na bango. Malembe Champ azali awa, nasololaka na bango na mikili, nasololaka na bango, tozalaka na biso bien, sauf que moto na moto akóma motu osala makambo na ye na ndenge na ye. Azwi badisque na ye, so abenga nayemba, na koyemba. Soki nga mpe naza nango, namoni ke non, lelo nakobenga motu moko aya koyemba, akoya koyemba na ye. Mais motu na motu azoyemba, toza na biso, tosololaka, toza vraiment na nani moko ya bien na bango. On va parler de cette acoustique tout à l'heure, fidèles téléspectateurs. Merci de pouvoir rester branchés dans cette émission Bio Musique, mais aussi nous allons devoir en profiter comme ça pour dire bonjour et bon dimanche à tous ceux qui nous suivent en ce net moment à l'est du pays. Nous sommes de cœur avec vous, surtout bandeko bakendaki pour état de siège. Nzambe aza na bino par là. J'aimerais bien faire un clin d'œil spécial au colonel Rifin Mapela qui nous suit en ce net moment depuis Bounia. Bonjour et bon dimanche à toi. Passe de très bons moments en notre compagnie. Bandeko nyonso oyo baza na Ituri. Partout où vous vous trouvez, Si l'occasion vous est permise de suivre B1 Télévision, dites-vous, les Congolais, nous sommes de cœur avec vous et que tout ce que nous sommes en train de traverser dans ces pays, il y a un Dieu qui est miséricordieux. Bandeko bangunia mpe oyo baza na Est, peut-être oza no mpe na côté ya bangunia ya Congo, mozwi occasion ya kolanda émission oyo. Soki oyoka lingala bien te, tuna moninga aza na côté. Papi anasema nini? Minasema Nzambe asimba mitema na bino. Toza bato, on connaît ni le jour ni l'heure. Na yo munduki wana ozobongisa mpo bimoki eboma ndeko oyo aza mpe mutu lokola yo. Nzambe azala na yo, oyebake oyo nai nasala eza mabe. Na bakonzi mpe oyo bayebi ke makambo nyonso, bapasi oyo tozomona na mboka na biso, baza impliqué nango. Esika bozali, mwasi no ntango azotala yo, olingi obima mpo okesala mabe, Molimo Santo ekitela tunu ata papa oyo ngoki esala kuna, osala yango pourquoi? C'est juste une pensée comme ça. C'est de cette manière qu'on peut comprendre que le Congo n'a pas besoin de vivre tout ce que nous vivons aujourd'hui. Nous avons besoin de la paix, rien que la paix. Une fois de plus, courage et trop de bonnes choses dans mampinga nyonso babundela biso. Bisika nyonso oyo monguni aza na kati ya mboka oyo. Et awa na Kinshasa pe, ba oyo bazo penser koluka koya na mwa mikakatano, mwa insécurité, créer mwa babuzz. Parce qu'au jour d'aujourd'hui, tout ce que nous vivons, on comprend plus rien. Bolali bolamuki, bomoni badonneur de leçons. Bolali bolamuki, o gouverneur Gentiny Ngobila ndenge nini akomande batracteur ya boye? Ah mon frère, c'est mutu mpenza kovanda akomande tracteur ya boye. Motema mabe ezokende de partout. Cherchons la paix, nous sommes tous Congolais. Tobunda mpona lokumu na développement mboka. Amen, amen, amen. Nazela obakisa mpe ata mwa liloba. Ben ouais, donc côté wana vraiment tosengela bandeko ke kimia ezala na mboka na biso. Toza mboka mosusu te, mboka na biso yango. Mo ngai navanda na poto, mais naye kaka na mboka na ngai, na mabele na ngai. Nazosentir ke naza na mabele na ngai. Kimia ezala. Donc makambo wana oyo bayo boye, bayo boye eza te. Soki oyebi koza Congolais, mboka na yo yango oyo, kobebisa yango te. Boboto, bondeko ezala na biso. Donc kimia ezala, ezala. Bandeko na biso baza na Est, motema malamu, ndenge kaka toloba, motema malamu ezala, motema malamu ezala. Eza te vraiment ndeko no boswani na ye boke ozwa munduki mpenza pou, ah. Onie yo otikala libanga. Vraiment. Et puis likambo ya poison ekomi mwa makasi na mboka, ça il faut en parler aussi. Poison ekoti awa, donc ekomi, donc po osomba damas, ozotala na figure ya moto wana, est-ce moto oyo, figure oyo, est-ce ekoteka bien? Donc non, ça permet quand même de rire parce que, hein? Ça fait mal. Otala façade na ye, ozotala, mais moto oyo soki ateki boye nde, donc otali ye mpenza bien boye, non, nasomba na moto wana. Pourquoi? Parce que toza so na confiance te. Mais nde faut tozongisa confiance wana ezala. Tota kobeta mpe mwasi te mpona bandeko na biso ya ba DJ, bandeko basala na babar, baserveuse, ils souffrent aussi, hein? Oui. Misala ezosalama te. Mosala ezosalama te, bandeko wana vraiment mosala esa musique en général. Baliaka wana, baza bapère de famille, bamama baza wana, donc musique ezobetama te, bolia ndenge nini? C'est ça. Donc motema malamu ezonga. Surtout bon, moi toloba eza te, mokonzi aza wana. Bati be. Béton. Bati be. Béton. Eserta na ye ya Gaëtan yango wana. Ah, ya Gaëtan. Voilà. Ah, ya Gaillard. Ya Gaillard. Ah. Eserta yango ye kutu donc. Non, ye Nzambe faut abatela. Nzambe vraiment. Nayebi te, so nazalaki Nzambe, nazwa mpenza plan moko, nabeta mpenza motu wana na protéger ya libela. Omona, mais totika Nzambe ye moko ayebi ndenge azokuma makambo na ye. Mais tobatela ye, tolinga ye, tozala na ye, tosimba bakonzi na biso ya mboka, tozala na bango. Mokonzi aza motu, akoki mpe kobosana. To tozala na biso bien, biso na biso tolobaka bien, tokabolaka te. Ozomona, mokonzi akobosana koloba non, boye boye boye, oyebisi mpe na ndenge ya bien: mon chef, awa eza boye te, donc eza boye, akoyokela yo. Mais kobula eteke ndenge asali ndenge wana, nakende oboma ye vraiment. So bomi mokonzi, sikoyo toluka mokonzi mosusu. À zéro. Donc voilà. Mambo olobi etindi nga otuna tuna so baquestion ya pasi te. Te, donc mpasi wana. Te, nga mpenza esali nga mpasi. Kotuna susu te. Donc tosengi déjà kaka Bacongolais toyokana, toyokana kaka. Odémoralise ngai pour de vrai. Ah bon? Biloko moko naza nango fona niata niato, mais Niata kaka, niata kaka. Nalobi. Niata kaka papi, so niati te. Oyo obenga petit mosala, niata awa, niata ya fo nango so. Te, nalingi yo problème na yo te. Alors, parle-nous de l'histoire acoustique. C'était quoi l'idée? Parce que au fait, histoire acoustique, faut reconnaître, lelo baFerre bakenda na acoustique likolo, hein. Bon Dimanche, là où il est, ça il faut reconnaître. Certes. Ça il faut reconnaître. Bacollègue na nga, baFerre, baFally. BaWerra. BaWerra. Tout le monde akenda mpenza na acoustique. Bon, nalobi babenga so bapetit te, baza bacollègue. Donc bango tout nga bango baza neti bamodèle na biso. Pa biso tozalaki na bulu kaka ke tosala ba disque kaka, disque kaka. Mais tozoka collègue na nga Hervé kuna opesa, omona kaka. Aniati. Aniati, aniati, fongoli biso. En tout cas nga, côté na nga, polémique ezalaka te. Bacollègue wana mpenza eserte ya Gaëtan, bango tout bosala bafongoli mpo acoustique ebanda nango kala, mais bato bakotya yango kati. Kate. Mais sikoyo bango nde baye kotia mpenza ke non, tosala ata bamasa nango, tobeta na bango na Viva. Donc bango tout na kotanga bakombo te, basali baacoustique na bango, na kofélicité bango. Donc nga na omona neti nga so nasali te, ngai naza te. Na motivaki yo nano osala acoustique? Ah, bamasa na nga wana kaka ya Viva wana nde nayoki ye asali or oyo kuna asali ngai, mais comment? Ah, nga mpe nabeti yango. J'aimerais que nous puissions donner l'occasion à nos téléspectateurs de découvrir Nano avant que nous puissions commenter. Dax, est-ce qu'on peut avoir l'image de cette acoustique? Ça sera pour le plaisir de maître ancien Jésus d'Electro, Nzambe na bango. On va quand même regarder ce jour à Kinshasa, à Evans Tekenge, Landry Fuego. Bonjour et bon dimanche à toi. Merci à Emani Mateko et pourquoi ne pas dire clin d'œil spécial à Bijou Chika, Maman Angèle, bonjour et bon dimanche, surtout à toute la famille. De retour, un grand merci aussi, on est suivi depuis Matadi, PK Service, Patrick Abouika, clin d'œil spécial à toi et aussi merci à Maman Mokondi de nous suivre. Il reste trois fois ça, trois fois boss, trois fois forage, Simon Ikamba, tonton bel ami, bonjour et bon dimanche à Jérimbo. Pourquoi ne pas dire un grand merci à King Makiadi. De retour, oye mutu atindi nga message awa. Atuni wana kese mutu aoyemba to ye te. Mais nakobetela mwaka lisolo ya moke kaka. Nava na hôtel place nga nazali. Sikoyo batindi bafille de chambre oyo baya kobongisa, babi kende osala chambre ya monsieur wana. Na moto yango aye, atoke malembe tatatatata, fille wana afongoli, akoti. Donc ndenge azotala nga, namoke fille oyo azobanga, eske ayebiki nga naza mbila oyo ndeni. Revenant. Akoti na chambre, mais azotala nga na ndenge ya mabe. Papi, nasali kaka neti natelema, natikela ye nani boye. Fille wana asote na bani, donc asote, abimi libanda. Oh. Ngabi nini, nga kuna bangi ntango mosusu azoki yo ntango wana kini ekoma ono basi Baviole ngai. Na baviole. Oh non, namoni ya namoki abimi, abimi susu ngai. Oh, nabimi na baya kotala bo, oh non, kasi Emeneya. Donc fille wana mpo animaka eza Emeneya te, il fallait baexplike ye, batya banini, ozomona. Bon, eza ndenge wana mpo ye aza vie, nalandi ye, donc baressemblance banini, donc voilà. Mais après, qu'en est-il d'Izismi? Parce qu'après, on n'en parlait plus. Papi, ye makambo 18 oyebi yango banda kala, donc eza biso te, hein. 18 ezali bana nasi na solo. Kasi mais eza histoire ya famille ti. Mikolo ekei, bane eleki, eleki, En tout eleki, cas, eleki. makambo Peut-être tu peux avoir une idée. Non, wana mpenza, donc nga na kobetaka se te makambo ya famille wana na, donc ekomaka tosolo yango na privé. Oh. Tosolo yango na privé mpo makambo wana eza ya bana, ozomona, biso tokobimaka tout le temps te, biso Mais bapapa. soki yo papa oyo ozwi déjà Victoria, pourquoi orécupérer mpe te eloko oyo ezaka na intérêt ya biso mpe baconsommateur? Mais so olobi ngai nazwi Victoria, nazwa Victoria wapi? Victoria ezali, nalobi Victoria ezali. Kasi disque obeti awa eza Joli Mobiala, le leader naturel, cerveau mélopé. Nalobi no bien ke Victoria ezali, bapeti soki bayokani, babengi nga, nakoya, tokoyemba, tokobeta. To bapeti nde babengana yo? Te, bapeti babengana nga te. Yo nde obengana bapeti? Nabengana mpe bapeti te. Bapeti nde sikoyo baza organise mingi te, bakoma tetu na motu akambaka bango. Donc bazomonaka neti ke bon, ngai basala bamouvement na bango, bon. Mokonzi moto wana, yo okoki mpo okoteli esprit, oyebisi Victoire eza biso. Non. Ntango bino bobandaki, ye mo alobaka: "Nous avons créé ce monde." Voilà, mais tobengaka bango bapetits, baza bapetits te, baza bapères. Bango to baza bapères, bazocomprendre makambo basalaka. Donc bapetits baza na bango. Mais alors, c'est ce qui prouve que okoyeba mpe quand même histoire ya 10. Bon, olingi na expliquer. Voilà. Kester azalaki na, toloba yango trop, maintenant loba yango so peut-être. Bato comprendre susu, répétition ezalaka bien. Père de famille, azalaki na basi mwa ebele. Na basi wana nyonso abota bana. Sikoyo leri ye akufi, bana mosusu bamimoni neti ke non, biloko oyo eza ya papa na biso, biso tozwa yango. Alors bana mosusu oyo biso mpe toyebaki, biso baleki ya Kester na baya Kester, toyebaki mpe baza bana ya Kester. Bana wana baki koporter plainte, babi no, bandeko na biso bakozwa biloko tu te. L'état lere amoni ke désordre ekoti, l'état asala nini? Akangi baplan, kokangakangi na 18 mpe eza na kati wana. Sikoyo ngai naza petit na ye, nasalinaki non, baplan ya vieux na ngai oyo nazwa yango kaka par force. Ndenge oyaki mpe baplan Victoria ya vieux na ngai. Par contre Victoria, c'est pas pareil. Victoria, ngai nazali parmi bafondateur ya Victoria Eleison, donc naza na droit moko boye ezopermettre ngai nasala neti bavieux na biso bapino Jogo, mpo baza eserte yango wana, parce que ye aza parmi bafondateur. Donc akoki kosala mpe eloko na ye, abengi bapetits mpe atie Victoria Eleison, ozomona. Mais nga en tant que chanteur, nayaki comme chanteur, nasunga bapetits oyo bakobeta na vieux. Donc au lieu tokabwana kabwana nde basala maboke maboke, tozala bomoko. Bapetits balinga ba De la même manière, en tant que papa leki mpe koya pa bana orécupérer. Ozomona neti na famille nazaka nga moko, naza mpe na bavieux ti so nazoyebi soki naza huitième, donc septième akei, neuvième mpe azali, nani, sixième azali. Balobaka nini? Yoyebi famille Mobiala, baya mami bazali place. Grande sœur nanga ezali eserte yango wana, kutu ye nde totikala na ye ya mami Mobiala, eserta. Bafamille bazali, bavieux Morgan bazali. Bah, José. Pourquoi je pose cette question? Parce que après nous l'avons vécu avec Papa Wemba ici. Bon dimanche à Maman Amazon, après histoire à Viva. Ah, ya Rose. Et pas aux voilà. Certain wana. Ndako, lelo etando oyo nayebi te nabenga maison blanche oyo batikela biso. Vous pouvez vous aussi, na ndenge ya famille, kokomisa yango site moko oyo bato soki baye bakoya mpe na météo awa, bakoti, bake, batali, ça revient toujours na honneur ya famille. Mais avant basala yango, il faut bana, mpo biso kaka te, il faut bana to regroupe bana, tosangisa bana baza. Mais eza na bana mosusu bapiklake no, baplan wana ezaka ya biso kaka, do père na biso adaya to baplan eza ya biso. Mais basalaka erreur na kopesa mpe, eza neti mwa nani mbela. Donc bana, il faut bayokana, mpo baplan wana eza ya bango, père na bango atika mpo na bango. Nga mpenza oyo ngai na vivre yango, vieux na ngai azoda ye, naza na même na baimage. Papi lero oya na Paris, nopesa oyo baimage wana. Ye azoloba ke no, ndako na ngai ya Maison Blanche, bakoki koteka yango te, eza ndako moko soki ata bana na ngai balingi te, bapesa yango na basango. Mais lokola ngai naza na droit na yango te, soki bana badécider ke bakoteka yango wana, père na père na bango, mpo père na bango alakelaka. Soki mowei atikaki message, pesa bana message. Mais napesa message wana, mais soki matoi ngomba ngongo eleki bongo, bamona. Sola na bamama na bango. Bamama wapi? Ya bana bo bana. Tokota na polémique wana te. Eza polémique te, ezaka baidée, non, nalobi. Bamama wana bakoma na bajo na bango mosusu. Chose normale. Ouais, eza normal. Mama na mama, biso totala so makambo mama te. Bamama akoma na bajo na bango, toleka makambo wana. Bamama akoma na bajo na bango, baotala makambo ya famille na bango ya sika. Biso toza na makambo ya bana. Bana tu oyo Kester atika baza bana na biso, nde tozobondela bango bakutana, basolola mpo bazwa biloko na bango, tokende l'avant. So ozotanga soso mama, mama, mama aza na mobali na ye, azosala facile. Non, limbisa, na comprendre terrain wana mpenza. Voilà, yo mpe oza père, oyebi. Terrain wana soki tolandi yango, osielomuka, osumuka lelo dimanche. Mais napesa mare wana tu. C'est bon, non, c'est bon, non, ya tout nyonso bato otanga bakombo na bango, otanga te. Donc tika kaka, tika terrain wana ndenge nga mo Saint Esprit akoti na bio, tika. Merci, merci. Totika, totika. Alors on a regardé l'acoustique, félicitations. Merci. La qualité, surtout. Qu'est-ce qu'on peut attendre après acoustique, maintenant que vous en la kin? Donc normalement nga naye kaka mpona promotion ya acoustique wana nde naopase na écran boye, nayebisa bato ke non, nga nazali, bato bayeba mwamo na nga. Nakozonga, naozonga, nasala maxi single, nabeta mpe mbela, nasala maxi single. Donc mpona continuité ya mpona nga moko, bato bamonaki neti navandaki, navandi te, naza na toujours na milieu ya ndule. Nasala maxi single na ngai. So nazongi Paris, kutu nabandaki yango, so nazongi nakosala, nakosilisa yango, voilà. Donc pour ceux qui sont ici, qui pouvont bien vouloir bo baza na kozwa contact na yo, comment te retrouver et dira ta oza awa po ezoya nango, hein? C'est vrai que couvre-feu, maladie eza, mais moi ba fête ya mariage, est-ce qu'on peut aussi t'inviter, agrémenter? Est-ce que tu es prêt à pouvoir répondre mpe na bainvitation ya bongo? Naza prêt, nakorépondre, donc nakobeta mpe. Naza artiste, nakozwa mpe mwa molangi na nga ndenge papa baza koloba tan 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 te, ngai oyo elinga tan tan tan, nakobeta na nga, problème ozala te. Mais groupe mpe, bagroupe, bapeti na biso bazali. Victoria Eleison bazali, nakobenga bamoko moko bazali. Po bakolinga baaccompagner. Baaccompagne nga, mpo nga aza militaire te, nakanga bango na makasi. Bakolinga koya, soki mpe baye te, bagroupe donc nakini bamusicien balukaka bango te. Même na kati ya studio na so naluki soliste. Aza Michel azali. Michel aza. Ouais, Michel Yabeta. Azomona, nakozwa ye mpe Michel, niatanga oniata na ye. Pour ceux qui peuvent se dire, joli, avoir lelo, toza na besoin ya koperdre image ya kese te, toza mpe na besoin ya koperdre babon chanteur neti bajoli Mobiala te, qu'est-ce que tu peux attendre ya batéléspectateurs, surtout badonateurs, baoyo mpe minute oyo baolanda peuvent se dire: je suivi ton message, je pense t'appuyer? Qu'est-ce que tu peux attendre d'eux? Ben oui, biso tozelaka bato wana basoutenir biso, bato bazali, parce que omoni musique na babon musicien baza na Congo, mais soutien nde ezangaka kaka. Bavieux na biso, bafrère na biso baa balar banini, batikaka biso kaka. Donc omona mpe musicien bazosouffrir, mais neti ngai nde naza boye, nalobake eza na mwa basoutien, bacongolais kaka basoutenir ngai. Par exemple ya Kami Kamisendo, Lome ya Dumalengi, banani masa na ngai neti Mifune Kiabelva oyo nayembeli awa, Mifune azosoutenir ngai. Namoni masa na ngai Odilon Foinfoin epai aza eserte, yango wana bango nde bazosoutenir ngai, basoutien ezali. Donc nakosenga na bakonzi wana, bato wana bahésitaka te, ata ngai te, ata na bafrère mosusu, so bamoni keno moto aza na talent, hein? Donc tokoki kobimisa ye, faut soutenir, sinon te musique na biso ekokufa. Jour mosusu ose retrouve na kati ya nani awa, yo moko ovandi. Un message pour tous nos frères et sœurs qui te suivent aussi depuis Kikwit, mais aussi, je m'irai quand même. Sana kibene qui pas boire la verre. Donc mpona message ya bato ya Kikwiti, merci mingi na Mutualité Mobaki déjà. Bango to bazosoutenir nga, Mutualité Faute Courdum. Côte Fordoum. Ouais. Bango donc Ça j'aime bien, j'entendais ça chez ma mère. Voilà. Côte Fourdette, Côte Fourdoum. Donc message napesa bango, basoutenir nga. Ozomona, donc ngai bakanisaki Joli atika, mais nga Mais pourquoi pas kokende koimproviser moi concert moko mpe na Kikwit, na Idiofa, na Gungu? Oui, neti papi, soki basponsor, bato bazali, neti bato bazali sikoyo, babi ke non, tomema Joli kuna, tokende na biso, problème eza te. Hein? Nakoboya te, naza wana. Donga moko na ye na kini awa, soki baye ke non, Joli, tobeti so mwa boye mpona bon, ngai naza na idée wana, nakenda Kikwiti, nakende obeta banda vieux akufa, ndenge nosala mwa eloko neti vieux na biso na ntango ya Lome ya Dumalengi na ye ya Jean Kamisendo, baza na bole ke babetisanga, basala mwa eloko moko mpona beta na Kikwiti na Mayumbu. Bana Mayumbu to eserta mpe yango wana, napesi bango mbote. Nazokende olelaka babos neti Eric Mandala, le boss, le boss de boss. Soki abengaka Joli, non, kaka lelo zwa kaka, nazotinda na Kikwiti, na koboya te. Epai aza eserta mpe yango wana, bavieux na biso baza ebele, voilà. Voilà, il y a tellement. à dire. Brali Kalemba, merci. Bonjour et bon dimanche à toi. Il y a Alain Matouboana qui te dit bonjour et bon dimanche. Adola doit partir à Matadi. Rapidement, on va voir le message. Il y a Elbito Coiffure depuis Paris qui te dit bonjour et bon dimanche. Il y a Zidane Fikoula, il y a Jerimbou, il y a Sonic Amana qui te dit aussi bonjour et bon dimanche. Bref, la grande équipe. On va lentement sûrement vers la fin. On va chuter cette fois-ci, mais j'aimerais te donner une occasion. Na bandeko oyo bazotala yo na libanda ya mboka oyo baza mpe na besoin ya kotuna soki bakoki kointégrer groupe. Est-ce qu'on peut dire aujourd'hui tu es prêt à recruter ekosali mpe groupe na yo, bon, evandi? Parce qu'après, laisse-moi te dire, na bato mosusu baovanda, baoloba: «Ah, ye soki tokepa na ye, tokutaka biloko ya Kester.» Mais à part biloko ya Kester, oza oyo mpe ocontribua na musique na biso avant même makambo ya Kester. Est-ce que tu penses recruter, tu penses maintenant faire un groupe oyo ya yo moko? Oui, naza nakosala groupe, mais sikoyo nanu eza mpona groupe te. Sikoyo nanu nazotravaille nanu nga moko, mais nakosala groupe. Nde naza boye, baye bamonaki ngai nakobeta su te. Sikoyo naosala maxi single wana. Soki makambo eke mwa napusani, nakozonga susu awa, nakosenga na yo papi. C'est le moment bo baza na besoin ya kozala nanga, baya, tocontinue de l'avant. Mais mimi nakocompter mpe bapetits wana kaka oyo tozoloba, bavictoria, bisika na bango ezali. So bamoni ke tocontinue vie na biso, problème eza te. Ouais. Donc bango baya. Bo baza prêt ya koya. Bao baza prêt te, baya yo te. Amoni ke non, nalobi te baya te, parce que baforsaka te. Oyo ayebi ke neti nga nde naza boye, naza prêt, nakoyemba nga moko. Nde nasali album na nga, ndenge olobi ke banzembo ya sika, baneti oyo euti kobeta, Lèvre Aigle Jaune wana, eza nzembo na nga ya sika. Ozomona, bo baza prêt ke baza nanu ke toyemba na bango, tokoyemba na bango. Mais bo bamoni ke non, bako kosala mpe groupe na bango, bazala kaka, y a pas de problème. Il n'y a pas de problème. Qui commence bien finit bien. J'aimerais bien dire un grand merci à vous tous qui nous avez suivis. Clin d'œil spécial à Willy Moucheni, le code mondial. Merci de nous suivre. Pourquoi ne pas dire merci à Horizon Massamba de nous suivre. Clin d'œil à comme ce Moussampa, à Faustin et Robert Kinsiona qui nous suivent avec beaucoup d'attention. Merci à Moïse Kaloumé. Merci beaucoup à Janine, merci à Eliane, Clarisse, bref, toute la grande équipe de T. Silva. À vous tous, j'ai dit bonjour et bon dimanche. Nous allons nous lever, yo clôturer nos émission. Nga na nabwaki bato. Et yo clôturer nao. Yo na tiko clôturer, yo nano pressé te. Kobwaka wana ekoki epe na nzenga melope. Ah ben ouais. Ah. Te, na nga mpe na ndenge otangi bango wana. Vas-y. Donc ndenge baza wana, donc oyo bazosoutenir nga. Hein? Naza wana, naza na Odilon Fonfoin, bon, naza na Pacho Panda epai aza. Pacho Panda wana élève na ngai. Bon, aza élève na yo? Ah. Mpo na nga aza ndeko na nga. Élève na ngai mpenza. Voilà. Natiaki mo bacours. Honorable Serta epai oza, honorable Pacho Serta, yango wana. So tolongo wana, naza na Jordan Kasuku, naza na Papi Kalala, naza na Tati Kindembe, naza na Mavula na Lwanda, naza na Paulin Polesha, toza na ye. Donc wana mpenza bureau, donc ye nde badisco nyonso tosali awa. Totravaille na ye, Paulin Polesha. Toza na José Mobiala, petit frère na nga propre, mais totravaille na ye. Omoni ke famille eza soudé. Petit na nga José Eserta, Eserta, Eserta epa azali. Bon, toza susu na des affaires mikui, Didi Kinwani. Des affaires. Le boss Didi Kinwani, ye mpe aza kaka ye, c'est la famille. Tozo continuer, Giga Zenga Mambu, Papi Tolas azali. Very strong. Voilà, moi je dis merci. Colonel Mopepe. Toujours. Donc, moi, Azali, Azali, commandant Bellon. Voilà, colonel Mopepe azali. Donc Carl Lewis Kinzuma Nkokila. Ouais, mutu na voilà nga. Carl Lewis Kinzuma Nkokila azali. Eserta bokote yo toninga makambo ya Nzambe te. Donc nazopesa Eserta lelo dimanche, nde naza bandi mosusu bamoni nga te, basepeli te. Ah ouais? Parce qu'il faut opesa ah ouais. apôtre Tambulu Koki. Na s'excuse, lelo nazalaki na émission mponga, nasambelaka kuna epa na ye. Chaque dimanche bato mosusu bamona nde naosambela epa na babi, akoma frère, non, akoma pasteur plutôt. Mokokoma mpe pasteur. Oui, mais nakomi nanu te, bakolatisa ngai. Okoyemba mpe na chorale. Likolo yo ozali, yokaka libondeli nanga. Mai ya miso ekotanga, elikya monene se na yo wana ekoki te, papi. On va continuer avec toi tout à l'heure. Un grand merci à vous tous. Merci à De Pasco, Pascal Mandar, clin d'œil spécial à toi, clin d'œil à Jenny, clin d'œil à Story Précieuse, clin d'œil à Roxane, à Rose. Je vous aime beaucoup. Passez des très bons moments et pourquoi ne pas dire un grand merci à vous tous qui nous avez suivis. C'est un plaisir de passer des très bons moments à votre compagnie. Merci. Bon dimanche à ma maman, Maman Rose Mboma. Clin d'œil spécial à toi et pourquoi ne pas dire bon, merci à tous nos téléspectateurs. Maman Rose Mboma, la grande sœur na ngai. Ah, mais ouais, ça c'est vrai en plus. Maman Rose, certes, grande sœur na nga. Ngeza odia sasa mukedia. Omoni. Na mutu odia sasa problème qu'elle fait. Alors moi je vais te laisser clôturer cette émission. Moi ba acapella oyo yela yo, oyo nyonso ya pona biso. Ça serait intéressant pour nous. Jérôme Brown, tous les amis, je vous dis merci beaucoup. On se retrouve le dimanche prochain dans un autre numéro de cette émission. Moi, je te laisse clôturer cette émission. Dax, Junior, tout le monde, Michel. Bon, nazo clôturer émission, nazopesa certes na petit na ngai Kimvuka, naopesa petit na ngai Wabason azali Wabason, naopesa ye certes epa azali ya pasi Mifune Kiabelva de Proto Protocole de Gaulle Nzenza, Narcisse Banda, donc bato tout oyo yanga naopesa bango certes epa bazali, surtout famille na ngai Juste de Miel, napesi bango mbote, mama Isabelle, hein, Okar, napesi mbote. Donc voilà, eloko nazalaki nango koloba ngo wana. Bacongolais boyamba nga na esengo ndenge nga nayambi bino mpe na esengo na ye na esengo, bino boyamba nga na esengo. Plusieurs projets de développement sont à l'actif du député national élu de la ville de Bukavu, Didier Okito Lutundula, pour cette année 2020. Proche de ses électeurs, le vice-ministre de l'économie nationale a porté sa contribution dans plusieurs domaines de la vie. Dans le domaine de la santé, alors que le monde fait face à la pandémie à Covid-19, Didier Okito, à travers la fondation Dole, a procédé à la distribution de 15 000 cache-nez aux habitants de la ville de Bukavu pour leur permettre de se protéger contre le coronavirus. Il a également organisé plusieurs séances de sensibilisation contre cette pandémie. Des outils aratoires ont été distribués aux habitants dans le 56 avenue et des séances d'évacuation des déchets ont été organisées dans différents marchés de Bukavu. Dans le domaine social, la Fondation Didier Okito a apporté son assistance aux victimes de plusieurs cas d'incendie enregistrés dans la ville de Bukavu. Ceux de Nyamugo et de Founou n'ont pas été oubliés. Au chapitre des infrastructures, le pont Wecha reliant la commune de Bagira à celle de Kadutu a été construit. À cela s'ajoute le pont Rukumbuka reliant Igoki à Nyamiera, le pont reliant l'avenue Chai et l'avenue Igoki, ainsi que le pont reliant le camp Bien-Aimé à Essence Major Vangu. L'escalier de l'avenue de l'hôpital général a été également construit. Didier Okito a également apporté sa contribution dans la lutte contre l'insécurité à Bukavu avec l'installation de projecteurs solaires dans plusieurs coins de Muhungu et de Nyamugo, quartier théâtre de l'insécurité, pour permettre à la population d'avoir accès à l'eau potable. Le vice-ministre de l'économie nationale et patron de la fondation Okito a également construit des bornes fontaines à Kalingira, dans la commune de Bagira. La belle femme ne peut donner que ce qu'elle a. Didier Okito a apporté, une fois de plus, sa pierre dans le développement de la province du Sud Kivu.